Zala tepe komi. Babi mu pepa sika, nem ko mu pepa sika. Betty Masengo, mon entier. Tourna nani. Canal Future News. Mama ki to konesa wana. Masola mboka eza wana. O eza vient jorate. Musique a Congo so lingo yebango. Wapi. News. Betty Masengo lilala. Orange. Abose belé yo la démission na bino Canal Show hein babi Canal Show de makambo Canal Show de solution Canal Show de vérité hein Canal Show na kati Canal Future News babi chaîne ya moko na ba site nyonso quoi bon continuer ko s'abonner ndé bo message na ba fan nga o déjà bo s'abonner ki merci d'avance ndé bo s'abonner ki na ba on bo s'abonner te na ebika ke au fur et à mesure bo s'abonner na pesi merci na boss na nga Dav Mubama papa na Davline Mubama pourquoi pas ma grande sœur chérie que j'aime bien Barbie moi ça Pembe hein la formatrice Betty Masengo moi ça Pembe maman la Davline Mubama na boss une équipe technique eza na ma caméra so bomo na ni Cosette double star boye na banda kuna bino Barbie CP yo mona na kitoko donc eza grâce à Josué quoi un caméraman célèbre Barbie a tout ça na usine il y a des journalistes usine il y a des caméramans usine il y a Mambutu, il y a formation quoi. Babi Zine dans mon Canal Future News. Merci beaucoup pour notre confiance et fidélité. Bozo personne artiste na bino, jeune journaliste na bino, ni Cosette jeune artiste quoi. Jeune star, Babi double star CPI. Lelo nazana maître et chorégraphe. Il y a Wenge musique à maison mère au bolingara moi trop à former ba danseuse ebele ba o batika ba o bazo bina pe misu ba oya azo former ka ba bi to za maître mao to solo la po ba bi la zambe peli moto et longo na bino nde to découvrir sur la zambe peli moto na nini maître mao bonjour bonjour et puis c'est ba tuna so ba na nga ROP bonjour le soir bonsoir et puis tout le monde sali. Ok, merci Maître Mao. Na sepeli ndenge onzimi invitation na kwa émission na Canal Show Maître Mao Barbie la zambe peli moto. Poni la zambe kope la moto. Nini ezole kanala zamba Barbie ba danseuse ya Wenge musique à maison mère ba sente bango na ndenge on sakanate donc bango nyonso ba sente sete bango. Différence nini eza ba danseuse akala lokwa ba Linda Mondele, ba Tanya et ba Anya ba nani ba danseuse ba leka na Wenge musique à maison mère na ba danseuse baza sika différence nini ezali hein étant que maître chorégraphe na bango. Merci na question tuningai tara no lobio la zambe peli moto nenga pona nga na bi la zambe peli na ngo moto te to ani na kati ya zamba parce que la zambe peli moto mais banyama nyoso tu ba okufa ti pe banyama nsu ba okima mais eloko ezaka différence auto tunangai ya ba danseuse akala na ba danseuse lelo en tout cas pour nga na mona ngo différence ezate parce que bango nyon surtout baza bana tata moko maman moko papa o aboti mwana lelo na aboti za 15 enfants er aboti ya 16e 17e baga bana tata ba maman moko ataboti bino na 4 femmes baza ka bana boaka ba makila moko tu vois bon sur le binete ba danser ba sente bango bon na ebina nte maintenant ça na ka place yo lobi wana kelo ba danser kana sika so ki différence eza moi muke par rapport que leki kuna leki par rapport pour potes de la soute yobi pote ate muntu to ayebi en Afrique muntu to ayebi en RDC que awa na RDC poto ya ralisu soute yobi ne ba combattre ba telemela ba makambu bitka to ko lo bango to ba tout ba se ba yebi ne ka gouvernement mse kende babo dali kambwana ya ko monka différence c'est ça parce que un agina ba danser zera to na okedi ba Zénith un agina ba danser zera to na okedi ba Lycée Montmartre et to agina ba danser zera to na okedi ba Olympia ba de petcha ba gili ko ba podium ba scène ba zo ko bina ndo to lo ba ana ba danser zo tangilingana lelo kaka mamisalo bango ba sala ya on peut ba danser na bango siko ya ba sala ngo ya ko même ba danser ba bino ba zenga luketu ya moka ba danser zera ba to sala ba biloko ebele na ba Zambie na ba Kenya soto si awa na Zimbabwe oto utaka les madame sont ka bangwana okoba do ezaka même scène kaka donc yangwana mais différence c'est ça na ngote parce que baba na tata maman bango to bazabana Igwe le roi de la forêt et puis bango to bazabana ya maman pasteur si de Jimapata bango to bazaba ndeko ya exaucer na gladi donc place bazape na pesi bango pe mboto avec président j'étais sali Igwe le roi de la forêt Wenge musique à maison mère ne tombera jamais. Soko le binanga kemba sko ba danseuse à maison mère bato zo ba zemi ba o sente bango. Otangenga kombo ndeti danseuse nini ndeti danseuse kani.
Sarah Solo bien soliste na bino Sarah Solo ba sente Messi ba sente Mamulu ba sente pe ba mi bala ngo ba sente ba danseuse ba danseuse nini ya wenge musique maison mère ya we ranso le roi de la forêt ba mi bala ngo ba zo sente bon nzambe limbisanga kwa ba fa na ngabo limbisanga ba danseuse na biso bo limbisanga parce que nga mono no ki passe pour ngande na bo jeune artiste no linga na ba ngote mi bala ngo ba na bon bien te ba pe na mbongo te ba tina te mi bala mo ya bien te donc bon ça vraiment soni ce que le roi de la forêt qui ke ba danseuse ne ba sente bango pas mi bali mo bo bazana bango kuma longa te baza tina te ba bon mériter ko za mi bali na bango te et ça lié nini alobi pe nini pour Sarah Solo ba sente ka bo merci kutu to lo bakate bon merci hein. Bien rapport le bi Sarah Solo na moi mo bimina ki danseuse o tie Sarah Solo mais au raison isinga kaka na raison soka po na ebi ke na otangi pe parmi les filles tu vois mais Sarah Solo déjà azara déjà na azara na mobile naï mais où t'es Côte d'Ivoire sur mobile a andeni cash quoi c'est yoka ngati azara na mobile naï wana na bandi otala rap na la zamba playa a présenter mobile naï na la zamba playa igola le forêt a doba benda ke Sarah Solo zumbong abi Sarah Solo ça na mobile abi ke oui président vient son na ça na mobile. Ah, est-ce que mobile na ko sala ah ba c'est des ali ba image ezali bo tala ngo mobile na laksa musapi mobile pe na ebie ba bengo mobile na matati na podium ba image na pe ezali mpe tina ba CD na ba makam na bino tout so na ba net na bino tout ezali le local le même mobile wana o azala kinae yana te sous deuxième mizemba boti nae ce que mabe ça parce oh merci ba yo kana toke no makamo eno pour so dela pour ba finga ina nu Sarah Solo lesbienne obike likamo finga mutu PD oh ebino musalo sala raté les gars finga mutu lesbienne oh ebino les gars sala raté et la canon choquant et puis les camboana do so okeka kana commune okeka na ne obi okosa no prison bon azandi ba finga batu mama na yo atando ngo lekika boye o fioto lim ndabi oh mais comment te mutu fioto nga obi prison zandi o c'est combien musko kamsu se swaka Sarah Solo la boti mwana mobali pas azali Sarah Solo na pesi ombote so bi Messi un anu bolingo équiparaté do bolingo équiparaté papa koza na mbongo wa danse obisi mwana okay mbongo oyo na ya posa obala mwana oyo mwana ministre fanda kao mwana ministre pas ape na l'art papa na pas na l'art bika bala mwana ministre mais yo talibu oh mwana ngo ministre za na mbongo ne me bolingo na okaka yo lingi na o mutu mo bateka ne ba kwanga teka ne ba makala toto mwana ngo ebele awa oyo tala lelo te yo tala fiti ata famille lobby ata ba kangi ata ba beto ba mbeli soka lingi mobile na ye litimba za pe jouer a eba pe na mboka oyo banini eta bolingo na ye lobi te ko ba sente parce que todo sala makamne ya libala na sala ya gina sa présentation za libala te kanga lipongo za libala ah ma ya monongo libala biso to monongo libala so to kumso ndeni ya monongo libala biso pe to ya to monongo libala bon so za présentation so za soki dote so za soki nini so religieux so pe di catholique et de nini bon ya monongo libala bon biso pe photo encourager ngo mutu monongo libala to pe sambote mais libala mutu na mutu bakota raté eza bolingo na bango yo kasi Messi combien de mimbali ba enviai combien ba enviai mimbali ba pe belé oh ya bien mais atali mbongo tala si bato na atali mbongo na binoté natali ki flatterie na binoté parce que tamso bo linganga lelo pona na wenge musika maison mais tamso lo mna oza ate o kata libala bon atali chéri na ye o balingani excuse o balelana bana poto ba yebi ba poto ba yebi ba mettre les grands rouges bazali ba les grands gérants Pierre na hôtel TH bazali Tolobani les grands gérants Pierre les grands gérants Pierre na hôtel Les Jardins bazali les grands gérants Pinda na hôtel TH azali ayiba makambango Dr Sarkis ayiba makambango ngana ko loba te eza bolingo na bango soko lobi ya mamu mbali nazali ye moko la station mobile na et puis c'est bon et puis yobi mamu nenga tamla alimena na ye amwa moko lukane de gauche droite te ana nous respect et puis apesa na nous un plus na makambo ebele Holanda
na makambo belé ya Robina apesa pe ba danse na ye na lela tondi te mama na lingi na mamumuluba tutu ba bike mamumuluba na bandi na ba makambo belé o ezeleka a na kin mutu kutu aleki na mamumuluba na komba zate Sarah zale na zem na ye Sarah mso a danseuse awati ko bota mobali ne pas ali kanate oromona ezama ma 7 jours de la semaine donc 7 jours de la semaine ezoma makambo belé ba mbonge bazemi kama mazemi ezama mbali na bango mama ezama mbali na bango ba bête te auto bako laisser petite bête bourgine la un propre poison eza bongo te obe ba kombe suka na son to benga ba Nelson ba poisson eza bongo te ezama mbali ba na bango na peso ka exemple ke moi si kitoko azali mais sikoyo papa na yobi ke mama yo ko bala kaka mwana ministre pas na mbongo mais mwana wana mwasi aboyene ministre mais ngia ngana eka ka frigoriste alingana ngane mutu ateka ka makala deza bolingo ba yo tata to beti fimbu abina ninga mobile na ngana otala film un prince à New York te otala ba makambo na te ba lui ke yo mutu ambongo yo mutu ambobalana ya salani akei mais pas akenda ka bike papa na ngaza na mbongo mais azomela maoko sa mwasi na papa la ziki pauvreté nyonso tout parce que to wa otaka no lala te mais suka un mois ça ko redécouvrir abi donc c'est que mobile na ngapenda ndene na bombaki. Ok, merci pour la réponse. Maître Mao j'espère qu'il va comprendre bien. Maître Mao, le roi de la forêt, a voyagé qui peut aller à concert. C'est en Tanzanie quoi. Tanzanie si je ne me trompe pas. Tanzanie, ce que Maître Mao, oui, on sonne à Tikio, à Tikio va danser sur soi. Quelqu'un na nani, babenga Sarah na Chouchouna. Pour la nuit, va danser sur soi Tikali. Pour la nuit, on peut mettre chorégraphe au Tikali. Comme exemple parce que yango ngabe na tikali maintenant ka bana poto boganga mingi mawa tikala raté mawa basala likopana Vienson na président nae mawa tikala raté mawa na kana kisi mawa na pendela kana kisi so boningo bani kisi nange poli ka bino mo sous suis bino mo tunanga donc laissez les enfants parler on comprend laisser les enfants parler le ngana ba kana bana poto bangwana wana kisi bongo wangani tenga kisi nange zala kutu ezali po au moins que mikolo skoyo bokoko susu yeli susu moi bokoko le basu bokoko su kisi parce que bakoko na miso bazala ka déjà quoi wera mta ba kisi maître Mao mta ba kisi donc entourage ne bodaka ba kisi oh sko wera mta ba kisi sko ataka bato ba kopo ekanga bato na ka jomo soki kopo soki la di kopo place na pese mo mutu na nganjili sko wera komi la di kopo mais pour que vous ayez mamora, c'est des grimaces du boulot. Parce que soit le bi soit bi ngaba keba, soit bi bien et puis ça on chansa et puis ça mouton nzamba pambola. Taka mouton moko donc aleki na ba leader nyon surtout, na minitso ba orchestre nyon surtout. Bana na biso kan leader ni wera leki. Oh nyon sauté na tangi nyon otanga ba komo te pona pena. Kofi Olomide ba jibe pia. So ngana bi nyonso na otanga ko ba komo na bango te pona pena ba pinso ngabi ka nyonso, yo ba ka nyonso. Si vous avez un son abimisi, l'équipe bana nyonso parce que le lot qui n'est pas pour bana na famille na kotanga ma tangi fabrigas na zo beta musique na no temene fabrigas c'est zo to bimisa koko awera hérité mais on a le baté hérité pas beta musique hérité pas beta musique aujourd'hui faire yana ka ko moi na pe awera a beta musique aujourd'hui JDT aujourd'hui ebele bazali awa ebele bazala ba oseleka mote bosonga kisango ani likambo ezali awa batutu na Congo ba yebi yango tota kozana na likambo ya passeport ezalaki semi biométrie mais le loba lui ba sala biso ba biométrie bon biso ce ko ba voyage le ka ke belé fort moyen okende ba place wana ezate o ekotaki wana ndambu ebimaki ozolanda kambango ndambo ebimaki biso tobeka toka na confiance que non makamna biso ndenge kenda tokei pe kutu na logique des choses aéroport na biso nde babimi nde bamiyibi parce que bino bayebi ke baozwa semi biométrie te bato balakisi biso balakisi bino passeport yango bopesa biso gros passeport na nini bokofutela bopesa biso babillet pourquoi alors on parle likambo mais elle comme ça na momango au passeport au voyageur ma lisute oh mais biso pesa bino semi biométrie namba biométrie mso to bima et ça les gars on a rien na bandi yo mona kinde mama kamwe zalaki donc voilà donc likambo zalaki ande ay likambo ya passeport mais na bandi yo moni concert et beta na bango puis c'est bon na mito tozoloba awa le 22 awa tozana biso kuna tozana biso na mai soki kuna na fête ya Senel au Torobeta
Ok, merci maître Mao Bobi. Tant que biso ka 5 chorégraphes oyo nzima rappelle 5 orchestres oh vraiment ba pesa ba choré kitoko ba bimisa pe ba danseuse oyo nzima rappelle ça ba fan bien. Bon, pour nga penza na nzima ka ya Lambert na mito na nzima su mutu te. Na on comprendre ngo c'est lambio. Parce que lambio aza vieux. O misi ba te belé. Tala kaka etania ayaki na maison mais tala kaka na sala mena musala makasi te. So na bika tanya pas tant. Tanya pas tant. Tanya pas tant. Ngabona sanike o pinza za moelema. Mais ayisko kota na kati dans sa maison mais pour autant ba viva, atina ba orchestre mususu. Ozo kopana siko. Mais na ministre o ngandi ma programme soute. Doit pas y a Lambert c'est moi. Mao ozo coordonner siko yo. O coordonner RDC. Pe ya tembete. Kozo pas Fabrigas maestro Robin Omudi. C'est pas Fabrigas o babi. O babi c'est pas Fabrigas. Fabrigas na ngana âge. Entre nous. Na âge na no mukolo na ye. Landango bien. Limbi sanga ete toke malembe Fabrigas na âge na no mukolo na ye. Kolanda leader te. Po ezango nzambe na nzambe tanata. Na age monda zana zolanda ngapa za maestro na peso mbote ayebike maître Mao lobike ngamao na mukolo na ye ayebi pe aneni ngana banda maison mais biso mto yamba bango siko ya sale orchestre na ye soki Villa Nova siko yo danseur moko ye apesa po bana comme chorégraphe to ka chorégraphe to ana danseur to ana ba acrobate wana za danseur ayesko azo pesa na ba petit nango na bia mike pe ba petit so ba utika epananga o bazali kuna ndeti divine autie pananga na maboko nanga divine auta maboko nanga ba petit mso bazana otanga ba kombote ba na maboko nanga ba uti na maison mais sikoyo wana koleganga par rapport à quoi po to babina sedi wenge ata ba panzaka maboko ba betaka ba danse na bango sedi wenge ezali ma c'est comme OK pour ça qu'on adore ezaka loboko awa bango ba panzaka ba panze ba kate ezaka sedi wenge maison mais Hollanda donc nanzima nanga mututé ba mususu nanda ko nzima bango na minute oyo ba débrier baza na ba échec po ba obeta te bazo voyager te wenge maison mais ebeta wenge maison mais voyager et puis na ba punition fort ba la sera na ba clip te point ngana ba clip na mona déjà belé tika ba petit oyo ba la kisa mais na ça déjà na ba image na za ndeti na image na ça déjà ba bengani ngate na ça déjà na ba répétition na salara déjà so bena na zamba play na salara déjà bon so ngana mona na 2 clips 3 clips 4 clips na kepoto na bini na zongi na keli susu ba Afrique na kendaka papa makamina susu normal siko mutu mo baye na sima ba komungo lakisa ye siko yo na kosala mutema passport yango mo lelo e panza ba orchestre yango wana donc mutu moko aye akoti oka presa olinganga sute ye mokaka presa olinganga sute akomunga olingaka ye 2 jours olongo sali ayo okobota mano leader te. Ok, merci maître Mao na makamnyo so banda tonyo so yo formé ba danseuse na wenge musique maison mère ozela wer en sol le roi de la forêt à Selonini comme récompense quoi banda mambo musique obimisa balinda bana ozela wer à Selonini bon ngazela relo moté na ko be juger te na ko préjuger pété c'est mon leader que j'aime beaucoup Hollanda c'est mon leader que j'aime beaucoup donc leader balobaka na eli ka moko te ke oh boy te ndena zalaka na ye yemo jungu arolota oyo akaka mao salaboy mao zoaboy salaboy. Merci beaucoup to comme dans la fin émission na biso pesa ba salutation na yo na ba fan na onyo so balinga wenge musique maison mère na ba o balinga kayo conseil nini pe avant pesa ba dédicace no conseil ni ko pesa na weranson o mo appelle des fois za na ngo quoi a changer na ba danseuse ngai na mabete mukolo opese conseil mais ngabe na nga leader nanga na opese conseil monte po makam tout presa sala na mona ngo normal ezaka likamo mukolo lo bano leader lo banao yo kaka yo ka tuna pe ba mikolo sokolo be mabe ke no tuna ba mikolo ba oyebiso o ba lekepe na âge ba oyebiso na ba danseuse nanga conseil na opesa ka bango ezali ke batambula ka bien ba yeba o mwe ba baka tout la lukulu tala mamba tala fuba donc tala mai tala fufu tout la lukulu tala donc le conseil kana repesa bango yangwana mais mutu ana vie na ye ndenge makam to ezali donc na pesi ba dégâts 5 étoiles mbote place ozali et puis na pesi mutu apesi sous place oyo PDG Vicky
bato bayebi kasi Prince Université na makala bayebi ye ane mwana Italie donc akendaka zongaka donc président Vicky donc on appelle ça mbote donc face à hôtel Lafayette quoi et un endroit mo pe kitoko dans ba chambre ezali place à répétition pe ezali ba place belé ezali donc on appelle ça le grand Gérard Pierre na hôtel Le Jardin Mbote et puis le grand Gérard Pinda na hôtel TH Mbote et puis na pesi salon Janski quoi Jansi na Ngaba et puis na pesi P Dr Sarkis et puis na pesi Mante Kambote na pesi Mante Kambote et puis na pesi Fai Mbote Fai ya Hollande nga Fai na pesi Mbote et puis na pesi na obate bikoro faux dollar na pesi Mbote donc o ayoki ngote ga na nga staff et puis numéro na téléphone moi si na nga moko na pesi Mbote Safi Borazima moi na nga Mercia et puis moi na nga Del Camerlo et puis moi na nga Chance et puis moi na nga Mususu Beni numéro na nga za plus 243 89 93 75 247 plus 243 89 93 75 247 na pesi wenga musika maison mère Mubimba Mbote na pesi Kakol Mbote et puis na pesi ba danseuse tout Mbote donc merci président Igor Loa la toujours cette ville de la semaine merci. Merci beaucoup. Comme déjà on a fait émission à Bisso. Merci à Batunion sur la poste de télévision pendant l'émission à Canal Show. Merci à l'équipe technique mon bababi Josué. Merci pour la baïmange. Merci aussi à mon boss que j'aime bien Dav Moubama, papa Davline Moubama. Moté ma sœur Nanga Betty ma sœur bababi John Lubila l'exceptionnel depuis les États-Unis. Donc il y a quatre pardon s'il te plaît. Donc Aline au forme wana rozanga te yobikaka bino bo rabatu mo bo esina soke yangwana et puis PDG Wabe Lorango Nanjili PDG mutatonde ba immeuble tous les 24 communes à Kinshasa PDG Wabe Lorango merci beaucoup merci to comme na pesi bino merci nde bolanda émission nanga toujours confiance et fidélité au beau Sanga. Donc, Tokutani à la prochaine numéro. Nabo, ça a été ma maman chérie que j'aime bien, ma mère Hélène Manzanza, Joël Yanf, maman la Cardi Kenaya, Petit Yanf, Bobby Famille Yanf, Mobimba, Adèle Yanf, maman na Rodeline Dipa. Donc, merci Mateka, Nassi Mateka, à la part des maîtres Mao, Yayo Angwana, merci beaucoup. Pierre Arnold Pombo, Babi Solo Pombo, Babi Solo, là, yo solara bien. Pierre Arnold Pombo. Hein, Pierre Arnold Pombo, Bobby depuis les États-Unis. Hein, côté moi là, John Lubila, l'exceptionnel. Bobby non, les laka toujours solo, l'un des toyo, kanaki tout ça, l'un des tout solo laka. Et ça la bien. Donc merci beaucoup. On se retrouve à la nouvelle numéro. Ciao. Lobi bana Paris bana France donc si tu as sikebi mikolo yo Canal 15 News donc so bon motala Tania pene pena betima sengo donc ba gros bisous bola na bino nyonso bo se abonner donc Canal 15 News ba gros bisous quoi.